O ma paradis. Bokoka te. Non bokomi te bokoma bikoma koma na ba mire na bino non bokomi te. O ma paradis la reine. Ata bosangani 10 20 boa mukie. Bosambwa bolongwe di. O Chantal Bola ngeso ekioka konga banga mutu te. Nabotama na nko nakola na kanai. Bosambwa na bosambwe te wana ezaka premier épisode. Ça c'est la reine. La reine ekeko Congo. Ozo comprendre? Nga na nga kamu chuchu te. Ozo comprendre bino ba kamu chuchu ba sans esprit. Obukani obukani, otelemi otelemi. Olali olali di. Kamu chuchu sans esprit di. Obukani obukani. Otelemi otelemi, otengami otengami. O ma paradis di. Eh. Nga na nga mama lamusa mabele te di. O Chantal Bola ngeso. Bosangani 10 20 bokoka te. O bola. Nga ata bosangani 10 boa mukie fo boya 2000. 10 boza mukie il faut boya 2000 boza mukie mukie boa léger boza léger e boza mikie fourmi kuta munene c'est Chantal Bola maman Ngeso ekeko Congo ça c'est maman paradis bozwango ya anonyme be maman paradis bosangani 10 20 40 50 Nga lala nka ma paradis mama lola bokoka te oyo eza ekioka Congo oyo abotama na nko akolala na kanai boboya bosambwa bosambwa boboya di vie nzora yo yo vie nzora okozwa réponse na yo ya bien yo vie nzora yo lisoko monene lokola humidité yo monaka eza héritage beni yo kasi mwana mobali aza na lisoko monene bonga humidité bongo lisoko mbungi niama bokozwa yango ya bien bino batapotwa donc emoni bino kamuchuchu sans esprit bwa bakamuchuchu ba sans esprit bakamuchuchu ba sans esprit obukani obukani Anelka ballon d'or anti terreau oleki bango tout na esprit. voilà quoi. Chantal Bolangeso c'est que quoi Congo, c'est maman paradis. Non na lobi te, mais mukona ya na loba. Maman olamusa mabele, mabele epanzana. Ozo comprendre? Oyo eza ekeko, oyo la reine. Oyo basaka na ye jete, oyo reine, reine. Bolela, oyo reine arando, oyo mama paradis, Chantal Bola Ngeso ekeka Congo. Oyo mutu te, abotama na nko, akola na kanai, yeyo. Boza léger, boza mukie. Boza léger, boza mukie. Les preuves ka bokosala sous vidéo te. Ça c'est la reine. Eh. Allô? Oh ma paradis, oh ngeso. Oyo ekeko ya Congo. Okoka te. Bokosambwa kala te. Oyo la reine te, bosambwa kala te bino nyonso. Nga fo bosangana 100 personnes po boyokoka nga. Ngai 100 personnes. Oh nga musicien naza na studio. Oh nga musicien mona saki album esimbaki te. Oh nga musicien mona longwa na orchestre bosambwa yo. Bozosambwa opesaka de information azoya. Azali koya mwana Nzambe. Azali koya makolo eza na nzela e. Bosangani 10 20 bosambwa de o ma paradis. O Chantal Libola ngeso ekeko ya Congo bokoka te. O la reine. O la reine. O reine, reine. Bosambwe bolongwa. Samba bolonga bopola bozika di. Chantal Libola ngeso c'est moi qui commande et c'est moi qui dirige. Bwana eloko aloba na nga te. Ba disciple. Ba disciple na nga mokili ya se. Boa bien. Basamba balongwa ba disciple. C'est Chantal Bola qui commande, c'est Maman Paradis qui commande, c'est la reine Ngeso qui commande. Bana eloko koloba na ngai te, basambwe bapoli balongwe. Oyo eza anonyme bakozwa yango. O sentiment nde baoyoki yango ya bien. Le le vieux na ngai le roi de la forêt. Golf kizola dégâts matériel dit. Bosambwa bolongwa. Boboyi bopoli dit. C'est maman paradis hein bozwa non anonyme. Kala te. Ye balukaka rando na ye te. Yo oke oluka rando na nga mpo oza nani? O oh, mama paradis, o oh, reine. Nga na nga reine, mangeso ekeko. Bosangani 100, nga te bosangani 1000, boa mokie. Abi na mona bana répondre bino boa mokie, faut boya ebele. A répondre bino ndeni boa mokie. Ata bosangani 1000 di, boya bosambwa di bandoki, kadia mpemba. O ma paradis te, o reine. O mangeso boa mokie, faut bokoma ebele, bokoma 10, 20, 40, 50, 1000. Boaka mokie, boaka léger. Ba biso toaka na mode. Ba biso toaka na mode. Ba ba Samsung neuf kaka quoi. Biso biso toza na mode biso. Biso topolaka te. Ça c'est ma paradis Chantal Bola ngeso ke ka Congo. Oyo na opesaka message boyebisa bango basambwa kala te. Bazosambwa kala te di yo Chris Nzora yo. Yo na Gloire Olangi. Gloire ayebisaki yo te ke wana ma paradis ba répondaka ye te soki afingi mutu. Ayebisaki yo te. Osala erreur na vie vie Nzora. Mwasi aza na lisoko mwa humidité be vie Nzora asala erreur na vie yo zela na bimisolo face ya vie Nzora okolapa. Okolapa kosala barando na bato yo vie Nzora okolapa. Nakolapisa yo yo Nzora. Baboya basambwa yo. Yo, oyo ba nini? Chantal Bola oyo uti obota sika imbécile nyama atia Chantal Bola na ba bêtises mama paradis. Ozela ba mission tu bolongo na orchestre, ba mission bokimile na koyela bino. Okasi na tiki bino nazali. Likopa na bino eza léger, bwa mokie makasi likopa na bino. Bwa trop léger. Namona bino bwa léger makasi, bwa mikie, bwa mikie. Ese bo bo réfléchir esika boza bokoswa nanga. Natikeli bino temps réfléchir pendant 15 jours. Bami bo compter 15 jours. So bango baza ma na temps ya koswana na ngai, be bango ba na temps ko discuter na nga. Chantal Libola. Boza na temps rien na rando. Bokoka Golf Kizola dégâts matériel bakoka. Maître Chic mabanga l'État bakoka. Abicho gang. Bopekisa bango ko. Est-ce que bango bakokoka? Chimene Kiala ya ba Kialose. Ya yoyo mamu muluba. Yolande mamu muluba. JDT, JDT mamu muluba, JDT. Bakoka. Ongeso, Chris Nzora makambo oluka okoka ngo. Vie Nzora yo. Vie humidité. Baswanaka na kombo te mpo ye ebale aza na kombolaka lupango, akombolaka ndako sans serpillère na ndako, sans aspirateur na ndako, mobulu. Le nazoya aspirateur, nazo vide tous les poussières, tous les araignées oyo bakangami na mire, ba araignée bokangami na mire, ba poussière bokangami na base na banini, nazo vide bino tout na aspirateur, nazo aspire bino tout l'araignée, tous les moustiques ekotaki na ndaka bato, tous les moustiques apataki. Donc bobaka aspirateur ezo aspire bino, bozolongwa, bozokɔta na saki. C'est Chantal Bola Ngeso, bokokama mboluka public na ngai elingaka nasilika te, nalingi mpo kosilika te. Botika mama Paradis avanda nien. Roi, roi ayebisaki mama Paradis, mama Paradis vanda nien. Mais soki bino bolukela mama Paradis baproblème, oyo aza reine arando, bato tu bazalaka badisciple ya mama Paradis. C'est Chantal Bola. Vie Chris, yo si nakebisi yo, nakoyela yo fasi, nalakisela yo fasi, omona moto yango oyo ozoloba ndenge aleki oyo kitoko, aleki famille na yo mobimba na kitoko, famille na yo mobimba. Vie nzora, naleki famille na yo mobimba na kitoko. Omoni, nalongolisi yo bilamba, olakisi biso mipende. Vie nzora, omoni Chantal Bola Ngeso, ma Paradis alongolisi yo kilote, olakisi biso mipende wana eza lokola poubelle, olakisi biso mipende wana eza lokola congélateur. Yo mwasi mopende monene lokola congélateur, oza mwasi ya ndenge nini? Yo congélé niama. Akoya, akoyela bino na face, azali koya, mwana Nzambe azali koya, makolo eza na nzela e, azali koya, mama Paradis aza na nzela. Yo vie nzonga, yo bino bosalele mambole, mambole nzembu zelo koyoka, bosalaki bambolete. Vie nzora e, vie nzora, vie nzora oleki monene, vie nzora libumu ekweya, vie nzora monene lokola ba ebale. Vie nzora, zela nzembo wana ebalukeli yo, ebalukeli mambole te, ebalukeli nde yo vie nzora. Vie nzora e, vie nzora, vie nzora libumu monene, vie nzora sali lesbienne, vie nzora mabele ekweya, vie nzora tina genu, vie nzora boboya bosambwa di. C'est Chantal Bola Ngeso. Vie nzora, zala nazolo guidar, zala nazolo guidar. Asambwe biso mpe tozwi nzembo, nzembo ebaluki mambola lisusu te. Vie nzora e, vie nzora asambwe, vie nzora asambwe, aboma babia, vie nzora abimaka na, abimaka na manike, vie nzora libumu munene, vie nzora mabele ekweya tina genou. Vie nzora okozwa nzembo na studio, zela nzembo wana ezalaki ya mambole te. Vie nzora ye, vie nzora, vie nzora mabele ekweya, vie nzora tina genou, vie nzora e, vie nzora okesi esimbaka te, vie nzora mwasi ya manike, vie nzora mobali ya manike, vie nzora libumu munene, vie nzora nakotika bino te. Chimene kiala ya bakialose, vie nzora lelo azomona makambo na ye lelo. Vie nzora e, vie nzora, vie nzora azalaka libumu, vie nzora akoma munene yeleo. Vie nzora e, vie nzora mwasi ya manike, vie nzora mobali ya manike, vie nzora, vie nzora ya bakialose, vie nzora ye, vie nzora libumu munene, vie nzora makolo ekonda, vie nzora, vie nzora koyoka ngo.